Sengo lelo ya kukutana na bino mbala ya yambo tokutana mama Israel la joie mama ya bana mibali mama oyo ayana makanisi pe anoma eloko ya mibali chombo po chombo toyebela ngo telefone mais ye apesa yango pe kenda sango mokili mobimba lelo ekomaka ka chombo so benga ngo na komo musu bano sekayo mama bana mibali mbote na sepeli kukutana na yo lelo kasi pesa biso na makanisi ya chombo e uta ipo ya ko nommer yango chombo olongola yango kombo oyo bakelela nango poto moni on dirait oza lipasa ya Adana F Ada pesa kombo endimama yo po pesi kombo endimama. Merci beaucoup Berté Djonga omoni na pesa ka loko kombo chombo pona nini parce que na tango akala leto bandaka ko sala ba émission ya lolenge oyo na télévision to zalaka ko lakisa biloko te leur wana met to ko loba kombo yeloko wana te ndenge boyebeli yango to ko loba kombo yeloko wana te wana ezalaki po to bata mabana to bata mabango bayeba te aya likamni ba olobela kuna ba oyeba te yango wana na pesaka yango kombo chombo et puis bana mibali babande ko comprendre nga facilement que chombo wana ezeloko na biso. Merci beaucoup mais ozo mériter que vous appelez na droit d'auteur pour yo mto bimise loko et comment populaire na ndenge nango. Alors mama Israel la joie Léon a l'into lobela mingi na o itali ba position pour tozomona ba chombo ivandi awa na ndimite ke ko ka position nyonso oyo mwasa lingaka selo yo mama chombo wapi ekoko kana position nyonso. Bon na position nyonso oyo na position nyonso ya rapport sexuel ya mwasi na mobali ko kaka na bachombo nyonso po bachombo nyonso ndenge zalia oyo ezalia wa ezali nango ya maladi eza kobela eza chombo ekufa oyo pe eza chombo ya ba pan sèche na ba enku chombo normal nde yango chombo nyonso oyo ezali en bonne santé ekoki ko sala na position nyonso oyo yo mwana mobali olingi ko sala mais soko za na mwasi na yo azana ba bassin ya minene na ndenge ya sima ekota te na ndenge ya sima ekota kaka na ndenge ya te apanza makolo yo matela ye to na ndenge ya te ya mupanzi wana ekokota mais soki bassin ya mwasi eleki munene na ndenge ya sima po ke chombo ekende kokotela na liboso il faut chombo ezala penza na taille nango ata eza taille normale te mais ezala quand même na moi taille vraiment ya okoka po mama moko na bi mission ndenge balandaka ayi singa lobi ndeko Bertin ngai mobali mususu soki kaka kosoli ebimi alors epesa inga pe makanise bele na bina osola na otuna na mama Israel la joie mta kosoli ebimi moi ça kosoli ebimi wana est-ce que chombo wana eza normal te soki mwasa kosoli chombo ebimi c'est-à-dire que chombo eza muke mukuse ezali muke mukuse ekobimata mususu na mouvement ya mwasi soki mwasi ya meki ko bouger mwa makasi boye chombo wana ebimi alors ezali chombo ya mukie mukuse joa bana poto ebele lelo bakoma kundima kisi na biso ya bokoko point to inspiration ya nzambe oyo salelaka oyo ya mundele mwa mingi balemba yango yebisanga différence ya kisi na yo na ya mundele eza nini na efficacité c'est entre kisi nanga oyo nga na sala bana mibali ponga na sala démarrer na sala énergie chombo na sala pe telemisa vimbisa kolisa na sala pe bopikiliki pour bukanda we pesa ka chombo kanda na sala pe carburant pona ko beta baku ebele. Alors différence ezali ke ba traitement naturel oyo biso to pesa kana bino batu ya ba mindele na ya batu mwindu bino ba mindele na batu mwindu ba kiso biso to pesa bino ezali naturel pire ezali na ba conséquences te à moins que ezala ba nzete ponga mama Israel la jeune a utilisé les produits travaillés à base des aliments les vivifiants
eloko ekoki kokende kopesa vie na eloko mosusu biloko nga nasalaka yango wana. Donc différence ezali entre kisi ya mundele ya mutu mwindo ezali que kisi ya mundele ekoki kobikisa maladi mosusu mais ke peso maladi mosusu to sima ya mikolo ekoki kokomisa maladi oyo yo ozalaki nango ekomisi yango lisusu grave. Mais toyebi ke munganga nyonso aza kaka munganga na ntango oza maladi okoluka na yo lobi kome esengeli koyeba lolenge nini yo kosala traitement na yo na ntango bokono ezali. Me yeba te bakisi na biso ya bato mwindu ya naturel ezali bakisi moko soko omeli yango mpona bokono esilaka libela mpe ebakisaka bokono mosusu te na nzoto ya mutu. Mama eloko nini esalaka yango ekoma boye na oyo tozomona balembele boye eloko nini esalaka ekoma bongo? Chombo oyo eza ya kokufa oyo chombo ya kokufa oyo bamosusu abotama boye. Bon mosusu pe excès ya baproduit chimique excès nango mosusu excès ya bastimula bankoro nzete ozomela ezata na organisme na yo te oyebi na yo pe dose te mais ozomela bimelela bisalasala bilialia chombo ekokufa ekomi boye. Pe mosusu pe kufaka boye pe na bamaladi malade elekaki makasi na kati ya nzoto, hémorroïde, soit diabète, soit tension, nani estomac, ba mukongo pasi, ba mutu pasi. Donc chombo ekoki pe kokufa ekomi boye. Ba douleur makasi na ba bas ventre wana na bana mibali chombo pe kokufa. Bon oyo lokola nanu ekufi te. Oyo ekufi nanu te ezana nu ko lutter entre la vie et la mort. En tout cas, ils ont quand ba panne sèche na ba un coup. Oyo eloko komisi yango boye soki to landeli to koyeba eloko komisi yango boye. Ekoki kozala maladi moko songolo pakala ou bien problème moko songolo pakala ba déception bana mibali bakutana nango ba mibali ebele bakutana kana ba déception. Eza na mwana mobali mususu asali ba mvula ebele asala ka rapport sexuel te chombo elembi nango parce que perdre ba habitude nango eza lokola mutu oyo asala bamvula na bamvula tambola na makolo te makolo ekoki ko perdre ba démarche nini. Donc chombo ndenge ezali wana ezali soki ebeli donc ezaka kana problème moko oyo ekomelaki yango po ebela. Mama Israël kombo ya bakisi ebele po mingi le contraire to mona kana ba panzi mususu ya bandeko na yo oyo bosala kana bango kisi ya bokoko ezaka kisi moko nde traitaka oyo traitaka infection traitaka nini mais na oyo olakisi biso ke oyo komi lembele boya ko ikozwa eloko nini komi lembele boye pona ngai na ko vivifier yango d'abord na biloko kolia bilia oyo elesaka chombo parce que eza na mutu mususu komona ye akomi lembele boye parce que asali mikolo ebele azolia te vraiment ponza la pe bomaka chombo pe soki ekutani na bilia nango te ekoki pe kokufa. Alors tangu na kosala yo be examen nga na koyeba eloko nini ekomisi chombo boye pe na kopesa traitement par rapport ya eloko oyo ekomisi yango boye poto ko attaquer na source te source ezali nini na problème oyo ekomeli chombo. Soki ezali hémorroïde to soigner na hémorroïde to soigner pe chombo. Eza na batu mususu aza na hémorroïde mais okomona soigner hémorroïde atiki chombo. Mais chombo komona parce que hémorroïde nda bomaki chombo. Mais lokola yango eza ya kokufa. Faut ko soigner pe na chombo. O soigner na hémorroïde, o soigner pe na chombo. Vraiment organisme na yo ezali ndenge moko na organisme mutu mususu te. Niveau ya maladie na yo eza ndenge moko na niveau ya maladie ya mutu mususu te. Alors ebongaka penza na mutu abanda penza par kozala consulter. Donc ozali consulter nde na koyeba ndenge na kosoigner yo ezali teke okisi boye soko meli yango ekosala boye me ebongisaki mutu mususu me yo peut-être koya kobomo pamba yango wana il faut toujours kobanda na consultation médicale obenginga médecin na yo na ba numéro na ngai soko benga na ba numéro na ngai okoyebisa nga problème na yo nga na koyeba nini na kosoigner nango soko za pembeni okoya sur place na avenue Kimbondo numéro 164 soko za musika okobenga nga na téléphone nanga 089 94 42 825 089 94 42 825 tangu yo kobenga ngai okoyebisa nga kana yo
ngana ko poser yo ba question médicale orale alors yo ko pesa nga ba réponse wana ekoyebisa ngai ke vraiment mutu oyo eloko ekomela chombo na ye euti na boye na oyeba yo mama msusu akoza na États-Unis akoza na Suisse akoza la wapi mais akoza la na accès na produit ndenge nini bosoli na telefone esuki ka bongo soko za musika ya mboka oyo en tout cas ko hésiter te ko commander ba kisi nanga po ba kisi nanga basi basala yango ba testa yango na mokili mobimba oyo ba kisi nanga ezalaka ba vivifiant ezalaka ta na side moko na kati te loko moko ya mabete inconvénient te loko nini te batu nyonso basala test ya ba kisi nanga en tout cas ba félicitanga makasi ba benganga na mwana mwasi moko na Belgique abi mama kisi nanga mundele anini asali test na ke kozwa kisi après 3 jours ah mama na ngai mama mundela kobenga yo mbala liboso kisi ya mutu mwindu ba testango bandima kopesa ngai combien ma perdre bambongo na kotinda biloko na zwaka biloko te me oya yo na tindi na zui et puis balobi na nga bazo tala ngo nanu esa nini mama mundela kobenga yo menzoka nde mundele pa benga nga kala bango yo lobi yango na retard en tout cas kisi nanga oyo nde bomo nanga mama Israël la joie nazali reconnu na l'état oyo ya mboka nanga nazana mikanda na ngai ya musala pe nazana mikanda ya kisi moko na moko po na testa kango bakenda ko testango na service de contrôle ya mboka na biso bien meme na musika to zali na l'extrémité de la terre ko banga ko commander kisi te ekokoma po ezaba vivifiant ezaba vivifiant ekokoma ezaba nzete te ezaba produit chimique te ezaba vivifiant ekokomela yo kote nyonso yo zali soko za musika okobenga ngai kamata papier na big place ozali komana nkombo na ngai ya kumakamba patience po bakomakango nani kulokola kulutu ma lokola makala ka lokola kala mba lokola mbabola donc kumakamba donc kumakamba patience wana nde okokende na kombo wana na agence nyonso okokende mais avant yo kende madame obenga ngai nanu oyebisanga kana yo pona yebisa nini yo kosala avant yo kende ko chambongo kokende ko chambongo te lokola ba mususu bakendaka allo mama na cheli mbongo kende ko zwango me nga chombo danga mama oh non bandana nuna ko benganga na yo kayo malamu po na yeba problème eza ko tubisa yo et puis na yeba ke intel azotindela ngai quelque chose pour na traitement na ye komi tungisa te makamba patience yo ki kombo bien po obosanate soki olingi o contacter mama Israël la joie bande ko ebele na poto tant on a salaka sujet moko ya masturbation bana mibale ebele na poto balobi biso tellement toyaka na poto tango ye esprit ya koluka mbongo oza na posa koluka bana basi mingi te alors en force ya ko se masturber et bebisi bango ba chombo alors soki mutu ya bongo est-ce que mama Israël la joie akoki ko bongisa chombo ya bongo et bebi na masturbation mingi toko bongisa ngo to boite metoso pekisa makambo wana mwana mobali foza na mwasi zala na mwasi parce que mwasi azalaka na vagin soko ko chombo na yo ekosimba vagin ekosimba chombo ti yo ko verser chombo na yo ekozala na kati ya vagin simbi yango oyebi tango masturbation na obino bosalaka eza lokola muto za ko uta na likolo ya etage oza ko kweya tina na sima boye na se eloko moko oza na soutien moko te eloko moko esimbi yo te oko panzana oyebi chombo tango ezo verser perdaka contrôle mais yo sikoza na nzoto na kati ya vagin te siko vagin a soutenir yete pour verser ozomona ke chombo ako perdre équilibre chombo ako panzana kokufa yango wana na yebiso te oleke osalaka bongo bala mwasi luka mwasi obala foza na mwasi na yo poso ki chombo etelemi oza na posa okosala okokotsa yango na kati ya vagin osali rapport sexuel na yo kitoko sans problème pa mususu ndenge tozoloba atele makane malamu poto azarani na poto na bambongo na yena nini mais kobota passe mais tant azomona biso tolobela wa amona on dirait biso tolobela mingi kaka pona kotelemisa chombo na ko sala rapport
est-ce que maman Israël a joie pour na kobota mutu azangi kobota bakisi wana tangi wana ikoipe kobotisa mutu. Merci beaucoup Yaya. Mobali o azana problème akobota ata oza wapi ata oza na Kinshasa yeba te okobota okobenga ngolo bino mama ngana zo tia moi sixième te. Alors nakoyeba qu'est-ce qui se passe dans autres na yo à partir à ba question mais yo pe mutoza wana Kinshasa soko za na problème ndengo wana ya te ozo tia moi sixième te il faut ko ya sur place okute na ngai na za mama bana mibali naza mama bana mibali bakaya ndenge wana ezaka ebele tokoko cha tembete parce que ngai wabino mama Israël na soigna bakawa na ebele na Brazzaville na Kinshasa na soigna bakawa na mingi surtout ba jeune fille mingi baza ndenge wana par rapport à ba maman mingi baza na bango bien peut-être parce que ça fidèle na mobile na ye topé parce que ayeba déjà mingi mais na bana o bayebi nanu te okomona te azana problème ya élastique ya vagin élastique wana soki lembito esili vagin komi polele chombo soki akoti aza koyoka elengi te ezana élastique vagin faut un élastique soki esili vagin komi polele élastique a vagin faut la makasi bon mwana mwasi mususu pe élastique ya vagin esila ye pe ayoka kapeli susu pe posa ya mobali te azana frigidité bien aimé na nyonso mwana mwasi nyonso soko zali na mobali to pe ozana mobali te luka ko bongisa vagin opo soko zana na ba musuba baka naza mobali te na bongisa ngo po ani bongisa ngo po onuna te po soki élastique a vagin ezate mwana mwasi akomaka elongi mabe akomaka na baride le posope simba katenzo kande vagin eza na droit ya kozala na élastique po mi pepe kotaka pamba te ba infection kota yo te okomona okonuna noki te élastique a vagin pe silaka pe na ba hémorroïde pe sisaka élastique a vagin mais moi c'est parce que uti ko régler élastique a vagin lembaka mais soki règle sili eleki ata 2 ou 3 jours élastique ezonga makasi mais ba mususu azala na règle te azaka ka polele mai élastique ezate vagin ndengwana mobali ayoka kango elengi te ezala goûter mi soki akimi na ye yo koloba no batata mwasi baloka yo bala te batata kulutu bazaka miso rouge o tata mwasi na biso atambolaka mopanzi na mona ka éclair te o ba mari de nuit bayaki te mi bongisa kaka bongo totala soki likambo ezali bana basi mususu pe basalaka masturbation bazali eza na batexto mususu bakomelaka biso mona mwasi mususu alobinga ndeko Bertin ndenge ozomona nga boye soki kaka na yoki sentiment nazanga moko na chambre ata mulangi ya koka na kotisi ata nini na kotisi donc azopona susu eloko te vraiment nakosenga na bana basi eloko wana eko kimisa yo posa ya mibali ekolongola posa ya mibali po mobali no ake musala yo tikali kosa makambo ndenge wana bongo tangu ya kozonga aza na posa na yo kozala su na posa ya mobali na yo te malamu soko za na posa bomba yango zela moninga soki moninga aye yamba ye banda ko karese ye banda ko simba chombo na ye ofibi yango ekotelema akokotisa yo pe okosala rapport sexuel ya malamu soko sala ka mikotisa ka babiloko okozala na ba problème ebele un jour na nzoto okoumela na mokilité po oyebite nini eza kokomela yo na kati ya ba matrice na yo wana na kati ya nzoto na yo ba infection kozala ebele ezanga kombo okei kosalisa test boye munganga komi mais c'est quoi au juste ça c'est quoi a petit point d'interrogation ayebi eloko te euti wapi yango na sengi na mwana mwasi oza na mobali na yo il faut soki azali te supporter akoya oko caresser ye oko bongisa ye oko pesa ye balangage ya kitoko pe okosala rapport sexuel na yo mais na yo mutolobi o mama nga naza na mobali te soki pose ye na kosuka api mais yo moko muto zozela posa ye ya mais nga na yebisaka bino wana en tant que musali ya Nzambe wana na cadre musali ya Nzambe na yebisaka mwana mwasi oyo asambelaka mingi posa wana eyaka te ba prière soki eleki ndelo posa wana eyaka te omona mokolo Nzambe akopesa yo mobali okomela va epesaka posa
va ekomisa kango matrice moto moto va soko melia mobali akokota kati na wazoka we lengi mais na tango azali te omi boma soko za na posa mobali yo kosenga kana nzamba kopesa mobali peso ko zo prier mingi komona ba posa na kenda musika eyaka te et puis nazaka na moi système moko ya kopesa ezaka na moi kisi moko ya muke bachaka ngona maya moto hein ozui ochango na maya moto omibwakeli na sekuna otika la suko ka posa mobali te soko za na mobali te mais mukolo ko zo mobali okoya lisusu oye obi mama siko turo va na zu mobali mama ozui va omeli lokwa baninga c'est tout bana basi oyo bazalaka azwaka mibali lolenge na lolenge emsusu azui lelo D lobi 4 lobi kuna 5 on dirait multiplication par partenaire ou on dirait comme possession moko démoniaque. Est-ce que traitement ils la pour na bango? Moi c'est ndengwana vraiment en tout cas biso pe na famille na biso tozaka na kawana kala mais esilaka na mabondeli tozaka pe na mwana mwasi moko oyo abambe kozwa mibali ebele na mukolo ye moko aza ko comprendre nzoka nde ezaki bilakeli mabe balakelaka ye epana mwasi ya chef coutumier mwasi ya chef coutumier alobaka na ye ozwi mobali nanga vino mobimba soko olali na mibali ebele te na mukolo oyo ka bien te mais zaka bilakeli mabe nde yaka kokokisama ye pazaka koyeba ta zokola zwa mibali ebele mais mokolaki ko comprendre akotaka mabondeli lelo aza bien aza délivré ezaka ka ba possession mais ba mususu ezaka ka za koteka nzoto pona koluka mbongo azo luka mbongo azo tekela mibali nzoto atekela oyo mabe atekela na bato famille na ye atekela bato quartier aza koteka nzoto et puis soki umele okoma frigide okokoma vraiment frigide et puis face okokufa parce que okobela ata condom o nga na itisaka préservatif malade ko uta na préservatif wana yebi yango mais soki mutana kawana lelo mama azolanda yo loba nini abenga yo mutu ozana kawana ya te oyoka ka bien te soko lali na mibali ebele na mukolo te okobenga ngai mama Israël a joie na sagesse na intelligence nzamba pesa ngai na capacité na possibilité oyo nzamba pesa nga na kozanga te makoki ya kosoigner yo vraiment na kosoigner yo mingi ezaka ka ba possession mingi pesa lika koteka nzoto ba posa modèle wana tango ezako ya l'air nyonso olala na o mabe na yebite soko kositsa ngondenge nini ekopesa mingi ba maladie na ba frigidité wana ba la joie mais izana bana mibali mingi o bazalaka azana mbongo na ye azana moyen mais eloko na ye e compliquera ye kaka akokaka kobeta ata 3 coups akokaka kobeta ata 2 coups moi 2 minutes ata lelo nazwangi ba texto abongo 2 minutes ilali nango 2 minutes ilali nango bapesa ikutu bakombo balia kaka mbongo apamba mama mutabongo soka zolanda éjaculation précoce penza e wuti wapi tokoyebeske wuti tango okozala consulter yebate okozwa traitement na yo pe okozala guéri parce que éjaculation précoce ezalaka soigner malgré ba mususu éjaculation précoce na yeso ki eza teti ozo soigner éjaculation précoce aussi la te parce que ozala ki peut-être consulter te oyebaki kis na yo normal te oyo koko utiliser pona ko se faire soigner mama tokomi na suka bako contacter yo ndenge nini bao bazolanda partout dans le monde entier so bolingi bo benganga 089 94 42 825 089 94 42 825 soit 082 83 70 504 082 83 70 504 soit na 09 98 87 85 95 09 98 87 85 95 soko zana musika ozana Congo te na place à 0 komika ka 00243 kocha 0 te okomika ka 00243 pour na code ya mboka ya République démocratique du Congo wana okozwanga sans problème.
biso lelo vraiment totondsami na esengo mingi ndenge tosoli na mama Israël la joie mokonzi ya bachombro yende mama ya bana mibali toye kutu na résidence ya bana mibali ndenge toza bonde tosali na émission en tout cas tosepeli makasi tokutani na bino mbala sima ciao.